donc bobo tina maman na oui sopi bana ngonde na zali ko utiliser bon mona liboso na bota ina maman bo chaque donc chaque tout maman nga kutu na komisi moi c'est nga ya butu na boti bana mibale misatu papa nanga na komisi punda ya butu na komisi ba 40 personnes ba 80 personnes longwa RDC tina forêt Amazonie na Brésil. Oh ake osani quand cheval nanga ya butu punda ya butu doye papa nanga mena ndenge ya kindoki na komisi punda ya butu na memisake ba charge. Comme maman na yo za na nevo komisi moi sino na butu ne kasi manu atepsenga bipona matabagrade longtemps na komai na sorcellerie nationale familiale tant na koti sika na sorcellerie familiale ba di bon bantaka liboso to pesa il faut ça les nzoto na maman. Ah bon c'est moi sino ya butu na tuni bango na bonzoto na bomoto babite na bomoto bote mena ndenge ya esprit. Oko monsieur moi sino na butu ko teneka bana misa to simotika donc bana misa to 3 kindoki tout maman nga kutu na komisi moi sino nga ya butu na boti bana mibale misa to papa nanga na komisi punda ya butu na komisi ba 40 personnes ba 80 personnes longwa RDC tina forêt Amazonie na Brésil. Oh ake osani quand cheval nanga ya butu punda ya butu doye papa nanga mena ndenge ya kindoki na komisi punda ya butu na memisake ba charge bakoyamba ngai ndoki ya siko na ye na kana bango po bawelela nga nazala moko ya ba secrétaire particulier na bango moto azwaki nga ezalaki mokonzi ya bandoki ya province ya Bandundu ye nde moto akomisa nga secrétaire particulier na ye na province ya Bandundu alors nde naza koteka na rwaka dingi naoteka mpe na zigida naoteka bamikate naoteka bati natie ti njungu ati ya mafami na sous vêtement mami wata natie na kati ya tio. Ah bon nazwi siko makila oyo toliaki bato na lie de rencontre basorcier na ye nabongolisi yango wi naokalinga mikate na rwaka dingi wana nabongwani mama nazoteka bato mpe bazosomba bazolia. Papa Félicien olobi ke kindoki na yo ozwaki yango na âge nini? Na âge ya 9 ans. Donc ozwaki kindoki na bilo aolia te me na regard ka na regard moto wana atali ngai namoni esprit mo ozali kati na ye ekoti kati na ngai na surtout. Voilà, bien aimé dans les seigneurs, bonzambe na bonzambe lola ezofuta simananto ya koloba kenzama boto kwaye lisusu finalement sazo sa biso elongo na pasteur Feza misi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich na filo moko ya motema ya bivence de homo depuis longtemps na maman Gisèle lequel motema papa Emmanuel na Boston. Toujours na cadre pour informer bino le loto yel soso bien aimé na sango bien aimé toyo kakike Félicien Moulopo ex sorcier magicien auto yamba et boyebi très bien témoignage na binaye et pas mola binomi to banda ko yamaye depuis Kazarema chez notre PDG Blaise Manzami les visionnaires depuis Kazarema bien aimé to kolona Kazarema to koba ki pe na témoignage net na la voix céleste ex magicien sorcier Félicien Moulopo bien aimé dans les seigneurs a été empoisonné sans répandre que oh Félicien Moulopo kenawa Félicien Moulopo ba bomi oh akufi bonabo bonabo ba misutu ba mekaki un peu ko benga pour découvrir ba vérité non c'est le Félicien Moulopo ba tchela qui est poison Félicien Moulopo akufi ou comment qu'est-ce qui se passe au juste bien aimé tozali na yemoko Félicien Moulopo américain un peu ko yebisa biso et le ronine ba ko s'est passé na vie na. Shalom, Félicien Moulopo. Shalom, papa. Bonne santé, ça va? Ça va, vraiment, na ok, bilo bana banyo bazolanda. Vraiment, na komisi nzambe oyo alongoli ngai na prison na liwa. Tozaki na conférence moko na chango kuna ya basali na nzambe. Bongo babenga nga pe na intervenir, na kepe na intervenir, na lobi mwa ba makambo ya témoignage nde bapesela ngai thème na ngai. Bongo bandeko na sima ko bima kaka na conférence wana na kuzongi na ndako dikumu pasi ko sa balobai ko kufa ki ya solo tonde tena linga na kufa oninga ko kufa na kufa mais yeso aboya ki na kufa ok biso longue dans expliquer biso lentement bandeko na keipe kuna na TIP sili nazonga kana ndako mona komoyo ba vertige kosanza na bandi pe ko sumba diarrhée donc mutona mo manalalité. Donc pe mabal bakansi kutu corona ndo a corona te ba memanga na hôpital bo ba mona nazolemba kaka nazolemba ba hôpital belé ba komo boyanga ba ezaka na biso te ba moninga muno ko changer muno ko komi noir makasi lo lemo pe komi mwindu makasi to ke place moi spécialiste moi ba exception le bité ko eza poison ne batinda biso na hôpital mususu ba polyclinique mususu ya Kinshasa to kenda me simba ikaka te batinda biso pas spécialiste moko na Kimpese na Congo central. Voilà, tant on a zoké n'importe quoi, on a zoké comme il batté, donc il peignait à loi. Tant on a qui kuna, docteur on a aussi bah moi aussi bande qu'on a biso bomima qui a raté,
donc alinga okufa po eza poison bapesi pasteur balesi poison bandeko na umeli kuna ngomona ngai susu nazoleka nazotémoigner te bandaka boyoka batémoignage na tika wana tant wana nyonso bomoni wana tant mort wana nyonso nazalaki empoisonné nazalaki na hôpital nzambe asalinga grâce lelo boye komona nga boye siko na komo kende kaka semaine moko so na lexi semaine moko semaine elandi na ki omelakisi na prière elongo na Yesu Masia yango bozomona nga boye. OK. Ana lo sambo na bino pende bokondela po na biso basai na nzambe ayokaki aboyaki liwa ya pasteur Félicien pour appeler une mission ezana no munene il faut vraiment kokisa yango bato bele babika bayepa Yesu Masia siko bato balinganga nzambe te bao baza ba gen ya Satan bango ne bayoka na ipo ba empoisonner ngai mais Yesu a confondre bango mais iloko tikali kande nazokemela bakisi donc si ma semaine moko fona ki omela kisi ka ah OK na chaque semaine komela kisi. OK. C'est bon, Félicien Moulou. Parce que aux autres, c'est reproché. Bandanga baruka ko za sima poison au paix et le konini et ba comme si na niveau que ba tchelo poison pour okufa. Aux autres, c'est reproché na nyo sali mabe ndeko moko mabe ou comment. Te na sali mutu mabe te ba yoki kaka likunia donc ba gens ya Satan o baza komi benga lokwa ba pasteur mais baza ba pasteur te bazali. Donc aza agent Satan mais mikoni si lokola musai na Nzambe basepela itende nazo témoigner nde milimo bato ezobongwa ezobika ezoyepa na Yesu yango balingai baachever ngai mpona témoignaka lisusu te mpo bato babika lisusu te na nzela ya témoignage na ngai donc nazalaki na likama motu te nasali eloko moko ya mabe te natambola na kobanga Nzambe nazalaka mosika ya lisumu mpo nayebi wana eza misala ya Satan donc bayini kaka bato mabe nde basali lolenge wana me bakoki nga te mpo Yesu aza na bomoi ye nde moto asalinga grâce wana mpona kokoza na bomoi kino lelo. Merci beaucoup Félicien Moulou papa, merci pour le message. Je crois que eleki na ningasko que na bandeko que ba monyo pour na lelo un pas na mon arrière obete la biso ka di solo mengo zwa kindu to katina biso kara juste et rappeler bande umso que ba bosani yo quoi ozaki mwana malamu botama ki wa pitine ko ya kolia bande kono 10 bobotama 12 ou 10 batika ide mais ka obete la biso parcours nengo zwa kindoki et par rapport aussi une émission na biso papa Félicien. Merci bande ko bana nzambo bazona na ngai partout na mokili mobimba tika Yesu Kristo za favorable na ngambo na bino pas défendre cause na bino alongisa bino na nyonso na yebaka te na kozala ndoki na yebaka te na kozala magicien na kanaka yango te na kina pe kokoluka yango te ube kokende kozwa yango na ndako ya nganga te babebisanga kobebisa na ndeko papa na ngai te ndeko mama na ngai te kasi na école place onga nakendaki kotanga mpona préparer avenir na ngai nakendaki kokuta na moto ya mabe wana ngai na age ya 9 ans naza na 4e primaire mama na ngai na papa na ngai bazali bakambi minene na kati ya yamba ya katolike na 5 izi tokingabwa na komine ya Limete biso tobotami 12 ngai nazalaki 9e bango biso nyonso na bana ya tata moko bongo na ndako na biso papa na ngai na mama na ngai bazali koexige biso messe tozalaki chaque matin photo bimana tongo na salon tokei ali papa na mama asalisi messe ali to prier esili esakola ya mawa esili mabwaki biso bama ya basango babenga obénite menga leo na benga ngo maudite tango basopeli biso bazalo bakema ya protection mai wana eza wana pour protéger biso contre ba danger mi pepe mabezo ngate mais nazala protéger te suka na yako koma kaka ndoki or ba mai wana bazako sopela ngai aussi fallait protéger ngai mais protéger ngate place na yako sosola pour ndenge bible zo bande kona ngai protecteur malamu saka ka Jésus eza bakisi oza na ngote eza mbongo oza na ngote eza mayelo oza na ngote eza koyeba oza na ngote mais eza Jésus Christ de Nazareth tika yeso za la protection na yo balinga bana na Nzambe naki kotanga naki kutana papa moko azalaki occultiste azalaki koluka batu oya kotikila kindoki na magie pe 25 personnes ya sacrifice oya koboma batu ya fin ya mandat na ye atikala na école est-ce que t'attends azalaki sentinelle ou comment tatango nakutana ine bo azalaki tata mobimba ayekomi komisa na 6e primaire na ndako ne azalaka tata mobimba soka niko ya classe abongwani mwana mokie mpona kindoko tozali na bakapasité wana na mobali na kobongwa na métis ya mwasi na koko akala na kobongwa na jeune fille na kobongwa na jeune garçon tozosala biloko wana siko ye na ndako ne aza tata mobimba soka niko ya classe atie boule magique na sala olemo petit cri diabolique akomi jeune alati pe uniforme azwi bakaye aye classe azalaki koya po atanga apréparer avenir na ye te mais ezali mayele mabe ayaki kotanga na ekole wana mpo aluka mwana oyo akotikela misala wana mpe bato 25 oyo akoboma mpo basengaki na 25 personnes wana il faut bana mike bazala mingi
Donc comment il souka mandat na ye? Comment il souka mandat na ye? OK, expliquez ça doit être sorcier, azali ndoki. Azalaki magicien sorcier, azalaki mutu ya Rose Croix à mort. Alors ça mena na loge na Rose Croix à mort. Avec papa Mobimba. On siko tanga comme na souka ya mandat na ya renouveler ka liboso, a renouveler a mibale, ya misa tout Satan boui Satan le bi yo moko il faut kufa oya au travailler na deuxième monde. Mais avant kufa, lukela ngai batu 25 oyo ko boma. Donc bazali ko ba sacrifice ya fin ya mandat na yo. Pe luka mwana moko ya mukie oyo kotikela ye 3 kindoki na 3 magie na 3600 ndemo. Yango siko yaki kokota na école wana na EP4 kingabwa Sebeko, c'est wana ezaka Sebezo, les écoles conventionnées protestants. Bien aimé ezaka na kingabwa. Siko yepe papa ngana na 4e primaire, papa ngoye komi komisa na 6e primaire. Mais siko directeur à mon école yeko komisa mwana na ye, nzoko ezaki ndeye mo yeko komi komisa. Si vous avez une classe ndenge ni pour les écoles primaires pour les tata mobile akoma ko sala na ndako ni azata tata mobile so itongo etano ya classe asali ba cérémonie ya kindoki ya magie a beti cri diabolique azubul magique ya tina sala olemo akomi jeune akomi mwana mokie azotanga ni na 6e ba collègue ne pe 6e ba yeba te ka tata mobile babongo na mwana mokie ya mwana bien il faut qu'on de la mingi pour mutu nyonso ngoka mama na mutu nyonso zo fanda na ye luko ye beta dame na ye. Pour ce que dame na été oya kokota na alliance moninga moko za mutu misala mabe akoti na alliance na ye bando combattre le makambo komi ko boiter makambo komi ezo simba lisusu te nzoka mutu oyo yo kamami na ye oyeba ki dame na été comme ça za mutu misala mabe na pexi bino bo vanda na baninga te bokango na baninga te mais mutu nyonso ko vanda na ye luko ye beta dame na za ya nzambe to ya nzambe te kati na Yesu mutazali to diable mutazali. Seigneur to bondela balingami papa on a provoqué ko swana na récréation pour na kati ya récréation wana aluka mwana ya kotikela kindoki na magie pe nombre bato basengaki 25 akanga parmi bana classe wana ngana nzela ta mazali ko ya mama lokola pesa ngambongo lia na récréation te pe asayela nga gâteau te na kolia na récréation alaka inga ka so na zongi na okuta biloko aussi alambelinga na ya tongo na kolia so na zongi classe na 12h. Bien aimé, ngape na nzela na milobeli bo. Surtout comme il a 10 heures, tant va obeta ngonga poto ma récréation, ngana obi ma récréation te pona na mbonga osombe le côté. Na ovana ngaka na kati ya salle de classe. Bandeko na batela ki pe mokano wana to kompe na 10 to comme na tongo wana to tangi esili 10 heures ekoki ba beti ngonga bana ba ma récréation. Ngana tikela na kati ya salle. Baninga babimi ba bazaki na bambongo na ba osomba biloko bazodia ba ya kosakana bazosakana. Ye tata wana azaki na 6e primaire a provoqué que soit na mwana ya 5e primaire nga azaki na 4e tango sikoyo nayoki makelele ya bato bazoswana libanda makelele kaka nde boyoka ba makelele mosusu na bakartier bato bazoswana donc ezaka baredivision apamba ezaka makambo si esalamaki na butu topreparaki yango na butu tolobi baoswana na 10 heures mais biso topreparaki yango na 1 heure du matin to na 2 heures du matin na ndenge ya kindoki to envoûter pe bato bakoswana wana nzoka tobongisi ke ntango bakoswana baozana libanda po bato baya bisika na bato bakoya kotelema kotala koswana pe bitumba na bango tobwakaki yango bamabela cimetière bapoudre magique bahuile magique donc tomine yango na mipepe mabe bato nyonso bakoya kotelema batala koswana oyo kozala awa tokokotisa bango na alliance na biso balingami kati na nkolo esalamaki mpe lolenge wana ntango nayoki makelele bato bazoswana na milobeli bo ata na mimaki mbongo kolia na récréation te nakende kotala banani bazoswana ntango nakei na bimika na telemi na porte ya classe boye namoni ebele bana classe bazingeli bato mibale yango ezalaki tata wana ya occultiste wana rosicritien wana nde oyo abongo na mwana moke azoswana na mwana ya 5e primaire yango bana classe batundaki ebele batala koswana sikonga par curiosité na mimami mpe mpe nakende kotala banani bazoswana sengeli kokeba ndeko na ngai moto ozalaka kirie keba mpona cadre ya baforme ya sorcellerie eza na sorcellerie mo babien komona yango sorcellerie par curiosité wana toza kosala mo mingi koamvute bato na quartier nde na kote oyebisa bino mona bavoisin na ngai moko na latie molimo moko boye azala kaka kiri ya bamakambo ya bato yango na biso bino keba na bademo ya bavoisin mpo ndelaka mingi bien aimé nga mpe nazalaki kiri ya kokende kotala bitumba yango eselai naki kokota na kati ya alliance ya satan nakotaki ndenge nini nabibo napusa na ti pembeni place bato bazoswana na bandi kokende nazokende ntango nazokende nakomi na katikati ya kokoma place bato baza koswana bazali namoni bana classe oyo bancerclaki bango baza kotala koswana wana batiki kotala
tata wana ya occultiste ya ndoki wana azali koswana na mwana 5e primaire babandi kotala ngai sikoyo mwana 4e nazoya sikoyo kotala baza kotala ngai mpo bamonaki ye tata wana po abongo na mwana moke atiki nanu mwana 5e baza koswana na ye abandi kotala ngai mwana 4e sikoyo bana classe oyo banserikilaki ye bakanisi lokola alingi abundisa mpenga alingi aswanisa mpenga yango mpo bamonaki misu na ye ezali kotala ngai yango bana classe pe akoma ekotala ngai me nga sikona koma otia bango maboko mona me kozotelela nga nini olie nazonga me nazokobaka kokende place bango bazali mpo natala ndenge bato bazoswana nzoka moto azoswana wana moto ya misala mabe azoluka bato ya kokanga bato ya koboma na bato ya moto ya kotikela misala mabe siko moto ya pointaki moto ya ponaki po atikela misala wana nyonso 3600 démons 3 kindoki na 3 magie wana nga na age ya 9 ans eza ndenga moto ya ponaki bien aimé tant na komi na katikati bo pembeni na bango na fixer miso na nga na kati ya bana classe na moni ndenge elongi ya papa wana miso ya papa na ezotala ngai tant kaka miso na ye na oyangi ekutani balingami place nazalaki donc na sutuki na santi na moni lokola eloko moko ya mabe uti epa papa wana ye ekoti kati na ngai na sutuki mbamo place nazalaki na sutuka boye na mimona boye naza esu na ekole te na se retrouve na kati ya forêt équatoriale na zamba na forêt équatoriale na mboka moko na ngo Karawa donc na yoki ata mouvement moko teke bazomemanga likolo babwakanga na forêt kaka ndenge atalaki ngai na yoki lokola eloko moko ekoti kati na ngai euti epai na ye ndenge na sutukaki na somo ya komona bongo eloko ekoti na nzoto ngai na sutuki na mimona bona komi na kati ya Karawa mboka moko Karawa na forêt équatoriale mboka bangwaka ngamona moke na se retrouve na mboka wana na bandi kolela na kati ya zamba na uniforme ya bleu blanc papa na nga na mama na nga bayebi ke Félicien mwana biso aza na classe ake kotanga epuis basopelanga mpe obénite ya protection na eprotege nga te na bandi kolela na kati ya zamba nazolela bomba mona yoka kake beti na zamba mbula eza te na sutuki natala bongo nakomi ya ndenge nini nga moto nazalaki na classe nazotala bato bazoswana naye kokoma ya ndenge nini balingami nsima mwa miniti mokila mona boye kake ya mibale beti lisusu me mbula eza te nayokaka bakake ezobeta kaki ya mibale nde naye komona banyama zamba babimi na zamba oyo naza komona badocumentaire naza komona baona balivre namoni lion mpenza lion abimi boye ayetelema liboso na ngai na bandi komisubela kolenga suki ya moto etelemi moko namona boléopard abimi namoni ours abimi oyo nayoisa bino ndoto te boye nazalaki na ekole bamemi batransporte nga ntina forêt équatoriale na ndenge ya kindoki kuna nzoka nde amemai nga kuna po afungolanga miso ya kindoki na matoi ya kindoki donc mbala nsima bandeko boyoka na kokontinue yango vraiment boyeba kosunga bino mpona bandeko boyebi yango nanu te tozokoba makambo na matoi ya kindoki koba kaka tosizaki ekepa na peso 10 minutes bafungoli donc sikoyo eloko ya kosalama ntango banyama zamba wana babimi bancercle nga me baza koswanga te bazolianga te bazingeli nga kaka nsima mwa miniti moke nayoki na nsima mokongo na nga lokola bato ebele bazoloba Félicien tosepeli mingi lokolo ye na kana biso nazokala mingongo ya batata mibana ya bana mike ne ya bamama nga sikoyo nakasi eloko eza bachasseur babomi nyama balingi baya kobikisanga mpo bamonaki banyama ya kanza baye kozingela ngai nzoka nde na nsima nabwaka miso na nsima boye namoni moto aza te kaka nga mona aza encercle na banyama zamba epuis banyama wana bien aimé ezalaki bakonzi ya bandoki oyo baza na baprovince nyonso ya RDC bango wana mosusu abongwanaki lion mosusu abongwani éléphant mosusu abongwani léopard bayaki sikoyo na zamba koyamba ngai ndoki ya sikoyo na ye na ka na bango mpo bawelela ngai nazala moko ya basekrétaire particulier na bango moto azwaki nga ezalaki mokonzi ya bandoki ya province ya bandundu ye nde moto akomisa ye nga secrétaire particulier na ye na province ya bandundu alors balingami sikoyo nde naza koyoka makelela bato na bazoli Félicien tosepeli mingi lokolo ye na ka na biso na bando yoka ona matoi na ngai etikeli nga kaka bongo me bato nazomona bango te oyo mofanda kaka miniti moke boye oyoka na matoi bato bazoloba Félicien tosepeli mingi lokolo ye na ka na biso luka bato yango nazomona bango te nzoka matoi ya kindoki nde papa nafungoli ngai nakomi koyoka bato baesprit ezoloba na kati na ngai bien aimé nsima mwa miniti moke boye nayoka so kake ebeti lisusu me mbula ezozala te kaka bakake ezobeta kake ntango ebeti natala boye na liboso na ngai banyama zamba baza lisusu te ekomi bandako etage baimmeuble nazomona mituka ezoleka bajipe ya ndenge na ndenge ezoleka moto mwindo azopusa yango te kaka mindele na mindele wana so bakomi na direction nga na telemaki ifo atelemisa motuka abimisi loboko apepi nga mbote boye
so ngape bando lekela ngai banyamo bazalaki na omona bango soute balimwe bon ba mindelo po bazopesa mbote na yebi bango te mondelo ngana yebi kaka ezali père Roger Manguide sangwa ba mama na biso bazaki mondele donc par wana ka mondelo azawoye pa na biso sangwa wana esili bon ba mindelo bazopesa mbote na ya basi na ya mibali na ya bana mike banani nzoka nde ezaka ka ba demo babongo no lolenge ya biso bato lolenge ba mindele bazopesa mbote tant on a tiré qui dit ba kotala ka bango bien aimé ba mona ko mona bona surtout ki lisusu na moni bituka eza lisusu te banda kotage eza lisusu te na liboso na nzambe eza lisusu te bamindele wana sikoyo namoni bango na espace bakomi otambola na espace makolo na bango ezotuta mabele te mais bango nyonso bazalaki mutakala bamanzaka 30 cm na mikila na nsima na bamaseke na bana mike na ya mikolo do bazotambola na espace ere mo bakie boye baleki côté droite na mpe na olandisa miso côté droite na olanda bageste bazosala so bazoki côté gauche nga mpe nazotala nyonso wana ezolekela ngai na ndoto te boye pene na kati ya zamba na forêt équatoriale baninga na ekole baza na récréation na minute ya moke wana atalaki ngai wana nakomi kuna naki komona bamakambo wana koyoka bazolobela ngai na matoi komona bamindele baotambola na espace na forêt équatoriale na mboka moko monango karawa mboka na mpe bondoka eza makasi balingami kati na nkolo tant va tourner ba côté droite côté gauche na pe na landisi nazotala ndenge bazobina bina ifo mona donc ba demo ba ndoki ba mindele bazobina olenga ya ba demo tant ba yozonga susu côté gauche côté droite bona balolaka illuminata la bango bona tikali kidiba natana boye naza na école na sima mu Kongo ya magicien wana tata wana bongo na kamwana muke na yebo kuta bango bazaka na récréation mais tant na kuta bango na récréation na se retrouver ce qu'on a sima mu Kongo na ye mais na matoi na ngai Félicien, to sepele mingi lokolo ina kana biso nazo kaka. Ermo nazo mona ba mindele na espace. Ermo na mona naza na école. Nazo ninga na yebisa na tuna bana classe na biso so bazo mona ba mindele ndenga nazo mona ba mindele. Mais nazo ka monoko kilo nazo ko kapena ko lobate. Yango na Bible lobi mutu na makasi ne moko okokate kaka na muyanza. Yango ndeko na nazo yebisa o associer nzambe o associer Jésus na nyoso za ko entreprendre na sena moyo. Na libala na yo na betidi na yo na bafaire na yo na commerce na yo luka o associer Yesu Masia otia Yesu muto liboso omona réussite kozala total pe Yesu akoyepanye na ba danger pe akolongiswa kosala ke yo ozala mokila te kasi ozala mutu nzamba pambolo muto zo na date papa Félicien olobi ke kindoki na yo ozwa ki on na âge na âge à 9 ans donc ozwa kindoki na bilo aolia te mais na regard muto na talingai na moni esprit moza ikati na ye ekoti kati na ngai na surtout ki na zamba nde kuna nde place na kibaki ofungula mato ya kindoki miso ya kindoki si maman mikolo nde tokoma isiko na laboratoire ya kindoki place na kena kolia miso ok je crois que wana ko bango laboratoire ya kindoki nde tozole miso na bato ok pour bandeko balanda ki ote prochainement bakolanda ngo siko to bakisa point ya suka tango ozongi papa olobi ke na ebandeli au bénit wana ezalaki au bénit te mais ezalaki au maudite pourquoi olobi yango mayo ke mama na bino bana kotya bino avant ke okende classe nalobi yango yazala catholique nalobi yango po protéger nga te nalobi yango liboso po mama na papa bayebisaka biso bo chaque jour basopela biso bamai wana bazala loba o mai oyo tosopela bino eza mai ya basango babengi au bénit ekimisaka kindoki eza mai oyo eprotégeaka bato ebatelaka bato elongolaka lisuma elongolaka liba mpe ekimisaka bademon moi bademo bazwa bino eza te mipepe mabe elanda bino eza te lisuma ezwa bino te mais eloko nabengi yango o maudite mpo anini sukasuka nakomaki ndoki mai wana eprotege nga te nakomaki kolia bato mama na ngai kutu nakomisi ye mwasi na ngai ya butu naboti bana mibale misatu papa na ngai nakomisi ye punda ya butu nakomemisi ba 40 personnes ba 80 personnes longwa RDC tina forêt Amazonie na Brésil akende kosani ka cheval na ngai ya butu punda ya butu donc ye papa na ngai mena ndenge ya kindoki nakomisa ye punda ya butu namemisaki bacharge na Brésil bobango okende kosani na butu tozalaki na bacérémonie omona lisifer abi toza na réunion moko na kati ya Brésil na forêt Amazonie ale toki na réunion wana kamso ya sorcellerie internationale kamso ya magie rouge to ya magie blanche donc tozalaki okende na milimo ya bato tosengeli tosacrifie aussi na kanga na motalaka lokola baprovision ale nalongoli kamso 40 nazwi papa na ngai na dédoublé ye nakomisi ye punda ya butu namemisi ye 40 personnes wana toke ti forêt Amazonie lobi ntango naoya kozongisa ye ntango mosusu nazongisi ye vers ba 3h de ba 2h
Mon akara na semaine on a papa malade nzoka pona charge on a memisa ki na parce que maman na yo za na nevo comme c'est moi sinon na butune kasi manu atesenga bi pona matabagrade longtemps na comme na sorcellerie nationale et familiale étant na côté sika na sorcellerie familiale ba bi bon bantak la liboso to pesa il faut ça les sanzo to na mama. Ah bon c'est moi sinon na tuni bango na bonzo to na bomoto babite na bomoto bote mais na denga esprit au comme c'est moi sur la bouton au tenera bana misa to simotika donc bana misa to 3 kindoki magie de sorcellerie nationale familiale internationale na vous expliquer on bena muzindo on bena prochainement donc boboti na mama na oui sobi bana ngonde na zai ko utiliser bon na liboso na botei na mama bo chaque semaine il faut na pesa ka yemuto mwana na botei na mama on a pesa yemuto ya mibale pe faut na pesa yemuto ya misa to pende mo na expliquer on bien ni na za osala bon tu na za omelisa bango ba vera bambu ya makila. Ah bon? Parce que solo que bobote ma 12 au boma 10. Au lexa ba onde na ane moko ou cha après ane moko te. Mota mususu na sanza na ane moko na demi ba. So mo ne bandela mbula pe na sukani. OK. Na lekisita mususu ane moko na kati na bomi su mususu. Kaka bo. Ero mota mususu ngamo pe na bisa mbongo. Nazo pesa yeye na bosa la nzoka ne bongo mami watamta opesa na mami watazali na kati ya chambre na biso na chambre na ngana ndako na se wana do ansala piscine munene piscine on ekenda ti na résidence ya Lucifer na Gange na Inde mami watazali na kati ya parce que ezalaki to sera prochainement baba okufa na malade to ba moko ezalaki ba malade et ba mort subite ba oza na kati quand ce malade moko to amsusu ya 2 jours ya 1 semaine nzoka disati wana ezalaki il y a 2 jours on a bêtis. Les gens sont à fier, il faut 2 jours. Ok. Aux équipes nationales, international, familial, côté maternel et paternel. International, il faut aussi sa partie à Diboso, mais pour expliquer, parce que quand on a une international, les agents logistiques. Mais une international, il y a plus de makoki, naza congolais à RDC, naza na makoki au des chasses nocturnes en Angola. Donc on a quelque chose mapé pour envoûter bateau tout ça na ba nationalité mon côté. Donc na mona la gaza na yesuté. Donc c'est quoi sorcellerie internationale pe senga makoki wana na ko kende na ba na Angola na kina Congo Brazzaville na kina Gabon okende kolia bateau pour envoûter ko ça accident tam sur na Cameroun pe ya bakuna pe ya ba Camerounais ya Bangolais pe ba ya kapea na RDC ba yo sala ba cérémonie na cadre sorcellerie internationale ba zo sacrifier pe ba. Ah bon? Dengue zanet ke bande ko musu ezaki atiki famille na musika na kina ko zo kinite kindo kezali bona bo atika na poto. Et la protection te hein? Bon, atika na poto za protection te. Donc fatika na espo to za ko lande ba musu tina poto na ona na wa famille na moko na bikolo mususu. Ah bon? À partir de la sorcellerie internationale za mo sanga bana ba ya batata mwasi bana ba noko na ba pays nyonso bavandi ba bavandi na Allemagne ba bavandi na Angleterre ba bavandi na Italie ngana zo mona bango à partir de awa ya miswa kindoki ni avandi na Italie kuna le mona to bongisi des projets au kindi ko détruire ba bi Félicien yo ndom to bongo na police a poto kende kuna po kusala ke ba refuler ya zone ba ou kende bimela ka na prince ko pas à l'accident mais bongo na ko kwa kala osane to zo katia ka kuna na poto ya tout ayo a un problème akota parce que oba okende kuna na moyen ngai nazaki na avion misatu nazaki pe na boule magique nazaki na couvercle personnel nazaki avion na ngai mutapesa ngango za biange na kuntima nazaki inspecteur divisionnaire ya 2e monde na ex-Isaïe. OK. Donc nazaki pe lisusu na seto babetaka na batolo ezalaki avion na ngai vitesse nango kolonga na RDC okoma na Belgique aller eza na 2 minutes retour eza na 2 minutes donc 4 minutes RDC Belgique. Donc ya misatu na nazaki na poswa nguba ekotaka mbuma nguba misatu nyonso na kaka avion na ngai pe ya mine nazali na boule magique mpona asalaka ba voyage astral. Bandeko balandi biso, je crois bien que ba comprendre message à papa Félicien pour ba oyo ba yebi papa Félicien mulo poté bolandi bolanda pour boyer ba bo découvrir. Na yo sama pinde na zakoteka na rwaka dingi na oteka pe na zikida. Na oteka ba mikate, na oteka ba ti. Na tie njungu ati ya ma famille na sous vêtement mami wata na tie na kati ati. Ah bon? Na juste comme akila otolia ki batu na lieu de rencontre ba sorcier na ye na bongoli si yango oui na okalinga mikate na rwaka dingi wana. Na bongwani mama nazoteka ba batu pe bazo somba bazo lia. Obana koteka ni nani? Nazokalinga mikate na ti
na café nazoteka wana bato bazosomba na ntongo zoka mikate na okanga mikate ya kindoki ndo nazosala bafarine wana bongo nazandu wana kwakadi farine olobi farine wana babongo mpena bana mikene ya mikolo toza kolia babongolisi yango farine déjà babeta pati kamati siko makila oyo ya bato toza kolia na kindoki nazwi makila na babongolisa yango huile nazokalinga mikate wana siko café nde nati nazwa sous-vêtement ya rouge ya mami wata na tie na nzungu ya café sous-vêtement ya pembe ya mami wata na tie na nzungu ati ntango moto akomela café moko donc kopo moko gobelet moko ango nazoyeba ntango mosusu cérémonie ya lelo nasali gobelet moko eza na 4 diamant cérémonie ya lobi ati na okani na osala lobi cérémonie moko gobelet moko 5 diamant donc ntango azomela ti 5 diamant ekota na bomoi na ye nazwi mpe contrôle à vie na ye. C'est la fête au Koban prochainement, Papa Félicien. Cette fois-ci, qui m'a sauté, nous autres déjà zones normal. Votre numéro de contact 243 89 55 99 261 243 89 55 99 261. Voilà des numéros na ngasi aux yango. Bengingai na bondela pona yo, vous avez question retourna na koyana là. Les copains, monsieur Baba, Kindoki vermet ici là. Kindoki ici là. Nous avons ça Kindoki à Jésus-Christ de Nazareth. Non, il n'est pas noé ici là, il va sauter ici là. Pourtant, ici là, quand on a ça là, on a qui nous a témoigné beauté. Nous avons témoigné place, on a témoigné. Pour Satan, il s'est engagé. Mon collègue ça c'est quoi pas ya bateau. Mon collègue a tout rebomayo. Mais Satan a tata na l'hôpital pe colonna. On va y na bongo na nazalanga moi Jésus-Christ de Nazareth. Na comme ministre de l'autorité na gouvernement à Jésus. Donc nous avons tambola sous protection à Jésus. Nazali suna kindoki te nina yoka o être suprême azobenga na lito eloko te o nina sala incarnation eloko te donc nalala ka kimia Yesu yemoko pongi na ngako la mukala kolala na ngai protecteur à vie na ngai. Merci beaucoup Félicien Moulopo, ex-sorcier magicien, c'est ça. Donc ex-sorcier magicien. Bon, ce que ça va comme si on a poto à binanga bi. Papa yeb sa journaliste a bien ex-magicien, ex-sorcier. Américain a bien un pour Nazalaka Natika. Félicien. À la prochaine, merci à Arnaud Kamane qui était derrière la caméra. Bonzambe na bonzambe Lola. Ezo Futa Simananto ya Robake Nzama Boy. Tokoye ce soir bye. Congo Brazzaville, na Gabon, qui ne voulait pas tout envoûter pour ça c'est accident dans le Cameroun. Pe ya bakuna pe ya bakamerunais ya bangolais pe bayaka pe na RDC bayosala ba cérémonie na cadre social international bazo sacrifier pe ba. Ah bon? Ndenge za net ke bande ko musu ezalaki atiki famille na musika na kin na kozo su kinite kindoki ezali bona bo atika na poto. Eza protection te hein? Bon atika na poto eza protection te. Donc fatika na espo tozakola ndeba musuti na poto tozakola na wa famille na moko na bikolo mususu. Ah bon? À partir de la sorcellerie internationale za omusanga bana ba ya batata mwasi bana ba na ba pays nyonso bavandi na Allemagne bavandi na Angleterre bavandi na Italie ngana zomona bango a partir de awa ya miso ya kindoki ni avandi na Italie kuna lomona to bongisi les projets au kindi détruire babi Félicien yo ndo mtobonga na policier poto kende kuna po osala ke ba refuler ya zone ba ba kende bimela kaka na prince pas asala accident mais bongo na ko kwa kala osane tozo katsa kaka kuna na poto ya tout ayo azo un problème akota parce que oba okende kuna na moyen ngai nazaki na avion misatu nazaki pe na boule magique nazaki na couvercle personnel nazaki avion ngai mutapesa ngango za biange na kuntima nazaki inspecteur divisionnaire ya deuxième monde na ex-Isaïe. OK. Donc nazaki pe lisusu na seto babetaka na batolo ezalaki avion na ngai vitesse nango kolonga na RDC okoma na Belgique aller za na 2 minutes retour eza na 2 minutes donc 4 minutes RDC Belgique. Donc il y a misatu na nazaki na poso nguba ekotaka mbuma nguba misatu nyonso na kaka avion na ngai pe ya mine nazali na boule magique pour nasala kama voyage astral. Bandeko balandi biso, je crois bien que va comprendre message à Papa Félicien pour na ba oyo ba yebi Papa Félicien Moulopote bolandi bolanda pour boyer ba bo découvrir. Na ça m'a bien na zakoteka na Rwakadingi na oteka pe na Zigida. Na oteka ba mikate, na oteka ba ti. Na tie njungwa ti ya ma famille na sous vêtement mami wata na tie na kati ya tio. Ah bon?
nazwi siko makila oyo toliaki bato na lieu de rencontre ya basorcier na ye nabongolisi yango huile naokalinga mikate na rwakadingi wana nabongwani mama nazoteka bato mpe bazosomba bazolia bana koteka nini nani nazokalinga mikate na ti na kafe nazoteka wana bato bazosomba na ntongo nazoka mikate naokalinga mikate ya kindoki do nazakosalanga bafarine wana bongo nazandu wana rwakadingi farine olobi farine wana babongo mpena bana mikene ya mikolo toza kolia bongolisi yango farine déjà babeta pati nakamati siko makila oyo ya bato toza kolia na kindoki nazwi makila na wabongolisa yango huile nazokalinga mikate wana siko kafe nde nati nazwa sous-vêtement ya rouge ya mami wata na tie na nzungu ya kafe sous-vêtement ya pembe ya mami wata na tie na nzungu ati ntango moto akomela kafe moko donc kopo moko gobelet moko ango nazoyeba ntango mosusu cérémonie ya lelo nasali gobelet moko eza na 4 diamant cérémonie ya lobi atina okani na osala lobi cérémonie moko gobelet moko 5 diamant donc ntango azomela ti 5 diamant ekota na bomoi na ye nazwi mpe contrôle ya vie. C'est la fête au Koban prochainement, Papa Félicien. Cette fois-ci, qui m'a sauté, nous autres déjà zones normal. Votre numéro de contact 243 89 55 99 261 243 89 55 99 261 wana nde numéro na ngasi ozwi yango bengi ngai nakobondela mpo na yo oza na question kotuna nakoyanola lekope misu babaa kindoki verme esila kindoki esila moto asilisa kindoki ya jésus christ de nazareth epano esila esila mpo ntango esilaka ntango nasalaka nanu nazala na ndoki naza kotémoigne boye te naza kotelema place mona témoigne te mpo satan ayebisaka nga boye mokolo kobimisa sekro epai ya bato mokolo wana tokoboma yo mais satan aza tata na lokuta mpe kolo nango ngai yo na bongo wana naza na ngambo ya jésus christ de nazareth nakoma ministre d'autorité na gouvernement ya jésus donc nazotambola sous protection ya jésus zomona naza so na kindoki te nina yoka o être suprême azobenganga na litoyi eloko te o nina sala incarnation eloko te donc nalalaka kimia yesu ye moko pongi na ngai kolamuka na ngai kolala na ngai protecteur ya vie na ngai. Merci beaucoup Félicien Moulopo, ex-sorcier magicien, c'est ça? Donc ex-sorcier magicien. Bon, ce que vous avez comme ça, on a poto abi na ngabi. Papa yebsa journaliste abi na ex-magicien, ex-sorcier. Mais kasi azo benga ngo po nazalaka na tika. Félicien, à la prochaine. Merci à Arnaud Kamane qui était derrière la caméra. Bonzambe na bonzambe Lola. Ezo futa simananto ya ko bakenza mabo to poye susbaki bye.